Com. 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 Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu, Narcisse Desarons. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezotalema. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Yeah. Ndeko na ga naza koyebiso. Ndeko na ga. Bana poto, bana partout, balandi avis du public, émission ya impact, émission tovota en premier tour veut dire deuxième tour eza te. Na na esengo pamba te, émission ya lelo tobenga yango feti. Lelo toza na feti ya prédot ya sœur na biso Ariachou, artiste comédienne oyo, dramaturge oyo asepelisaka biso, patronne ya Ariachou TV. Toye awa lelo tobeta lisolo mokolo ya ndenge tolobaka na lingala kanga lopango to pe prédot na ye. Lelo yango mokolo yango tobi Ariachou akomi kosala makambo na ndenge na ye moko. Biso toyebi ezalaka boke boke afandaka wapi boke place bafandaka. Babengi biso lelo boya awa na Gombe na salo ya kitoko bisika tozali. Ariachou a présenter biso ndeko mobali Mike oyo aye ko se présenter oyo olobi na Koffi Olomide mopao abi désormais akomi engagé, azwi lopango, akangi lopango, atie na peinture. Ariachou mwa mwasi ya kitoko ya gentil ya bien, asala pe mosala ya théâtre kitoko, kasi les femmes artistes baza honorées parce que baza ba femmes de valeur. Artiste comédien aza mutu oyo aza na valeur po azoteya, azopesa bato mateya kitoko. Yango Ariachou abi rabi bako honorer nga pe lelo nalingi bino pe bozala honorer, bino pe boya esala biso mwa bien. Toye lelo awa na Bogos Anderson na lisolo ya Ariachou, boyebi ye bana poto bana partout bokolanda awa Didier Masuki bisika ozali, Fiston Basende FB International, Tony Boulakati, Fabrice Ntseka le boss américain, papa na biso Dival Kasongo, un muyaka sans complexe. Lelo toza na libala ya Ariachou, bokomona ndenge ezoleka, bato bazobina, bato bazosepela, bato bazomela na esimno. Depuis année oyo ebandi nake nanga ba fête ya mabala non nake ya boye te. Ariachou azo battre record. Tolandi tokozwa ba interview ya ba artiste comédien oyo bazawa et ça moi bien na monde ya sai sai aza asi akomi namoni ebakata vimbo ebakata ba couleur namoni Sila namoni ba artiste ebele Blandine la guerrière namoni la valider et ça moi bien beaucoup Sanderson elongo tokoba liso na biso Ariachou moninga bali sepela te sepela te. Okelanga na elilingi mpe na bokokani bwa yo Yesu, po ete nalumba solo ya bonzambe bwa yo penepene na bato. Osalanga mwinda po ete nangengisa bomoi mpe mitema mitungisami na pasi. Lokola mungwa ebatelaka mosuni na kopola, osalanga mungwa po ete baye bazwami ndingandinga na nga bapola te. Na yango, lokola lisumu ekangaki bomoi bwa moto, esengelaki Nzambe mobimba akufa mpo na masumu ya bato. Yesu okokanisi lobiko ya bomoi bwa ngai na talo ya bomoi bwa yo Yesu Klisto. Je vaux le prix de mon salut, la vie de Jésus-Christ. Okokanisi bomoi bwa bonzambe bwa yo na lobiko bwa ngai Yesu. Naza na ntina na miso ya mokonzi, pamba te Nzambe oyo okokanisi bomoi bwa yo na lobiko bwa ngai. Tikotombwama. Okela ngai na elilingi mpe na bokokani bwa yo Yesu, po ete nalumba solo ya bonzambe bwa yo penepene na bato. Osala nga mwinda po ete nangengisa bomoi mpe mitema mitungisami na pasi. Lokola mungwa ebatelaka mosuni na kopola, osala nga mungwa po ete baye bazwami ndingandinga na nga bapola te. Na yango, lokola lisumu ekangaki bomoi bwa moto, esengelaki Nzambe mobimba akufa mpo na masumu ya. Eh bien voilà nde na SM ne toza na feti moninga abali sepela te eh, Ariachou ça fait du bien toza na ndeko na biso aosekisa nga déjà eh, kasi ndenge osekisa nga te soki okangi kanda te osali. Je suis dans la fête. Et ça se passe comment ici? Ça se passe dans le mercredi, dans le Yorkais pour perquignorquer le bêtiote. Mayonnaise, toi na fête, tika na makambo. Une fête berquitée, ça me biotoque dans le marquet. Ouais, bah, grosso modo. Merci. Esali yo ndenge nini Ariachou ntango asangisi bato boye aza honoré lelo? Vraiment, moi, je félicite ma soeur. Vraiment, obi libala, nga ntango nabala na juillet, eza nde somo. Non, vraiment, na félicite Ariane na mobali na ye papa Lema. Fo na bino na kombo na mboka po epesa na somo, papa Lema epesa na somo, beau-frère namona beau-frère. Somo nini epesa? Beau gars, barbe bronzée, sourire brutal, deux yeux marquidés. Namona mibali ko Ariane 2019 ya mosika, 2019 ya mosika, février. Ah, nye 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 nye, zwa zemi, obota bamas kitoko. Papa, vana na ngwende na yo, ozwi mwasi na yo, bovanda, bosala foyer na bino. Ah, vas-y tonton, tente ta chance. Oseka nini? Oyebisa bandeko nini? Eza mpe bacomédien misusu, bacomédienne misusu bamona on dirait mosala théâtre neti kaka mosala moko ya bongo bongo, un peu négligé. Non, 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 notre art là, d'abord c'est l'inné, c'est inné, hein. Bato mingi bakasala, bato basala art mpona kolela biso kozwa mobali boyo ya mwasi. Non, c'est un métier. Toza balicencié na art dramatique. Nga nga natanga art dramatique alina, je suis licencié en art dramatique. Hein, ya nos sœurs soki batanga, baza bagradué, baza badiplômé, balingaka art eza mpe basise na bango te, mais mosusu te, mosusu mpe basisi te, mais art ezalaka inné. C'est pas l'INA, mais c'est inné d'abord, c'est ça. Vraiment, somo dabali eza chance na ye. Nzambe apamboli ye. Bandeko na biso, bato bakasa so moto akoti théâtre azosala kaka kindumba. Non, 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 lelo sœur na biso Ariane abali, eza lokumu. Vraiment, ça m'a fait un plaisir, je manque même de mots. Nzambe apambola bango, libala na bango eza vraiment très bien. Février kaka. Nga susi nanga ndenge ya février palema. Février, mars te, mpo na ocalcule to na mwani na mai, mai, juin, juillet, septembre, octobre, novembre, décembre. So asali yorke, ekokoma ba janvier. Février mpe ekokoma te na temps normal. So asali yorke, février ekoma te, janvier fifide nye nye lebelema tuberculaire détruit dans les Merci. Des becs. Merci Mayonnaise, merci beaucoup. Vraiment, moi je vous remercie aussi. Rabi Mavinga, ozala pa boko sa filmer, vraiment bolati bien. Vraiment, Nzambe apambola bino. Amen à Boga. Vraiment Boga lati kitoko ensemble oyo. Faudra Didier Masuki. Didier Masuki, vraiment Masuki, vraiment c'est bon. Vraiment, je vous remercie. Faites kitoko. Nana binite, nana bacha. Edenda kasamba sima. DJ aza akokanga te. Moi DJ obeta misika. Ekoki te. Coucou. Mais Nes, toza mpe na albino, nani muta albini na biso aza Nestor. C'est gentil. Une piste douce qui reçoit doucement les. Alors, DJ, c'est parti avec la musique. On y va. Naposana nakisa ya bolingo lokola mama ayakisaka kasi nakobangaka mabe osalaka ekota molima na motema osalaka yopona komona nakokaka te susi ezali kaka oyo mesote eleki makasi boye. Kasi nakobangaka mabe osalaka ekamba molima na motema omeka osala nyonso mpo totomona nakokaka te susi ezali kaka oyo bashoke eleki makasi boye te. La valide yoka aspect oyo ya libala. Bonsoir leader. Bonsoir Rabi Mavinga. Bon. Talaka yo. Awa toa na mariage ya sœur na biso. Aria chou. Te aria tomate. Eh, aria tomate. Oh. Eh, chou te aria tomate. Tomate. Azopesa mwa bilengi na biloko. Okay. Voilà. C'est ça. tozonga na aria chou mais aria tomate tobeta na makambo ya forme anga ye de londres abiki soki de londres azalaki awa ah, leader bon ngai mpe sikoyo mama forme nalobela yango te eh, parce que wana eza ndako na ngai te ya mboka na ngai te ngai nayaka na varese moni varese eyaka na poche te mais soki ekabeli yo obongi vino mobimba eh, mpo moto yango te macuda 50 dola eza te moto yango te bayoji 50 dola ya te mais messi na cristiano na varese ozwi sikoyo chancel mbemba na varese ozwi papi kader na varese papi kader ozwi junior kabananga fabrice mbimba diouf na varese kabongo kasongo kabongo kasongo kabongo kasongo million ataka des amalek ozwi na varese ozwi trésor mputu na varese mm. ah mais soki akabeli yo mais bien changé euh, mais moto ya macuda moto ya bayoji même 10 francs nango te ah, yango te donc vraiment nga bilamba nalobela yango te mpo na nga eza merci beaucoup merci merci surtout na ba donc nakoma bengo baclient na ngai baclient eh, bakasu bafani na ngai te bakoma baclient na ngai eh, soki mokolo wana naza te babinanga mais pourquoi laba oza te pourquoi oza te laba toza kaka na besoin na yo donc nga bakoma baclient na nga balonga bafane donc voilà eh, nakanisi lelo naolobemaka mingi te mpo cri ya sika se ebimi nini susu mangwele na lipeka gauche mangwele na lipeka gauche ah, bato ya mangwele na lipeka gauche bandoki mitema mabe ah, somo kaka mutu tala kaka somoni mutu mokolo akomona babuzoba mokolo akomi kofinga bato verifie na lipeka gauche omona eza mangwele yango bato baosala kongo ebonga te bato ya ndenge wana oh. eh, yango mpo na ngai nde ide nazwaki bato bango nyonso fo koboma bango ah, to na feti makambo ya koboma te mpo yo oza mangwele te ngai naza na mangwele mais naosala makasi na arrange comportement mais soki babomi bango nyonso na yo bakoboma bien sûr que oui oh. bien sûr que oui okufa na mais oui mais oui ta esengo to nango lelo aria na bali momona bato mosusu bazwi ka message oyo aria na bali bakomi kokomante ngo na ndenge ya mabe wana kifiafita kasi kimangwele na loboko ya gauche oh, mangwele gauche ah. donc vraiment mangwele oyo toyaka na loboko ya gauche ebebisa biso mitu bandeko na ngai baclient na ngai mangwele toyaka na loboko ya gauche ebebisa biso mitu ota tata mbima osala mangwele eh, mangwele wana Angèle Kinkela alingaka boye Voilà. Eh, koko nzambe esala bango mwa bien donc bokozwa film ya sika mangwele ya loboko ya gauche eh, mangwele lipeka ekomisa bato mitema mabe makasi ah. Coquette oyo yaka na boye yaka na boye yaka boye moninga bali oyo azanga mangwele me bizali mabe. Ane na mangwele. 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 Ça c'est très bien. Mangwele batie biso epesa so ba mwa mitu eh suneni do mangwele wana. Film bozwa sika mwana mangwele ya loboko à gauche. Coquette, ça te fait comment euh, ton ami Une joie intense. Ça c'est vrai. Une joie intense na ko sauter donc euh, komona que non ndeko na nga bali en fait euh, ndeko na nga azo aspirer na libala déjà donc une joie intense. Na ba comédienne ba qualifier bino. Bakalifia kaka Rabi, bakalifia na bango kaka mais nous sommes de femmes. Non non non. Coquette, attention. Bato ba qualifier ba mama no to basiko ati. Eza bato ya mangwele ya loboko ya gauche. Donc alinga te vie na ye ebonga. Ebonga. Soki akomi coquette bando. Je te dis. Ya komosala ba Ya émission. komosala ba Oh, te, émission, Coquette eh. wana ana poison, alinga te tu poison mangwele ya loboko ya gauche. Ah, epesa biso mutu. Donc euh, ça me fait du bien nana papa na nga, ça me fait du bien. Voilà. Na ye place euh, ndeko na nga bali, je suis avec mon père et ça nga bien parce que omoni rabi bakalifia na baoka me to basi oyo touti na bandako na baéducation na biso toyebi ke oyo mosala apa mosala on doit être de femme ah, ariane c'est une femme c'est une vraie femme parce que alakisi ke naza mwasi oyo nasalaka mais je dois être une femme de foyer voilà. donc euh, biso nyonso makolo eza netipoani te je suis une femme d'un leader otemana lipeka leader boye eh, oh, baloba baloba bango c'est mon père à moi ndenge aza awa eh. toswanaka na heure nyonso tolobani kaka na eh, microtolobana te micro esungi bino boke dialogue kobebana na koswana wana eza kaka mpo tobongisa mosala na biso parce que biso tokasuna bafani te biso komona baclient donc koketala baclient na ye nga mpe na na baclient na ngai biso bafani bakasu te biso komona baclient Donc quand je joue pas, client n'a tout mais leader, pourquoi tu n'as pas joué Non, parce que j'ai pas eu le temps. Ah. Yaya bina za l'aise, moi c'est libala. Voilà toi na libala ndeko so Ariachou, Aria tomate, moi c'est kitoko, abali. Ngai la validé, je suis rempli de joie. Naza na esengo makasi komona Ariane abali. Lobi kozala tour ya Coquette, lobi kozala tour ya Barcelone, lobi kozala tour ya Bellevue, lobi kozala tour ya Sila, ekozala tour bana basi nyonso bakobala na ebakata na ebakata libala eponi age te ah. Eh, biso koko na biso tobala na ventiere na koko na so mwasi 95 ans 95 ans bato bala na ventiere mwasi na mobali age moko ah, bato bala na ba age moko ah, bato bala na merci beaucoup la valide ça fait du bien ça se passe comme ça eh, bato basepelaka na ngai bokonie kosepela na ngai bao basepela na ngai obala déjà ngai ngai nabala déjà eh. Eh, nayebisaka bato yake ngai nabala déjà mais nangai napesa bato information moko soki osepela na ngai te kotala nonga te ah. eh, tano macron tala emmanuel macron na mwasi na ye kotala nonga te mpo osepela na ngai te ah. mais soki osepela na ngai ere yango profite otala ngai déjà mpo lobi tokuta biso susu ah, donc keba na mangwele ya loboko gauche bato tu basepela na valide botalatala ye oh, osepela na ngai tala ngai soki osepela ngai te kotala nonga totano emmanuel macron keba nde na mangwele motema mabe banda na mangwele oyo Merci leader. Et ben voilà, je dis merci à Fiston Bassen de FB International Agence Astur, Tony Boulakati, Didier Masuki, Angèle Kinkela, Papa Duval Kassongo. La fête continue, on est toujours là. C'est bon le mariage, vive le marié, vive Ariachou, vive euh, Mike Lema. Ça continue, on est toujours là. La fête continue. Ma boni. Ouais, ça va, ça va, ça va. On est là, on est là. Tozaka, Tozaka, Tozaka. Pede nada. Ça s'est bien passé. Euh, bandeko nyonso balingaka biso, bandeko tout batalaka ba makambo na biso tosalaka, ça fait du bien. Quand on se marie aussi, euh, tozobala. Yo kobala mkoni. Nde défaut na yango wana. nde defo na ngai yango wana nazomona libala ezoya ezokima tokobuka mabolongo fo tobala cette fois-ci lisusu donc euh, sinon euh, on est là pour encourager notre concert aria chou euh, aria pilipili aria ndembi aria tomate aria litungulu aria chou donc on est ensemble mais lomona oyebisa bato balingaka nga nada soki omoni mwana na mwasi abali fo bosepela mpo mpasi ya kobota ya 9 mois obwaka soi loko ozali na likambo ozoyoka siko oliaka biloko ya ngai yango boye ngai ya tondolo na ngai ya pakapaka ezodependre na mwasi azemi na mwana classe mpo oh. bango nyonso na récréation balukaka ka ngai oh. sikoyo tata bana auti bitambola après Eh ben, c'est Donc là, PD nada, esali moi bien, esali vraiment kitoko. Je pense que bato balanda biso mpe baosepela to na fête. Tosilikela likambo nini? Euh, la guerrière Blandine. So omoni ye, omoni bango moko empereur. Eh, alonga empereur eh? Seigneur. Seigneur Totokani. Ouais. Esali yo ndenge nini ya bino ndeko Ariasho abali? Esali nga bien makasi bato mosusu bakanisa nde biso bafi ya théâtre tobalaka te. En tout cas journal bato ya mitu. Toza bato ya mitu, toza ba ba mo lâche. Non mais na do journal lelo rabina biso etikali nga motema. Suka na fête. Eh. Suka na fête. Banda année bandi. Banda année bandi, je vous dis vrai, y a rien eza fin. Y a rien eza fin ngam na confirmer oh boya na se mokili na ye. Y a rien eza fin. Eh, ya to bana mama. To bana mama do ya samba kutu ya te. Totaka bana mama. Toseke ya biso eza kitoko makasi. Suka. Donc comédienne aza mutu neti bato tout akobala na ye aza mpe euh, il faut abala. Quand donc yeya moni bato bajuge biso na mosika bapusana pembeni na so amonake to abasi oyo eza ke tokobatela mpena mobali na bana bajuge biso na mosika toza une très bonne femme biso toza ba une très bonne femme ya Didier Masuki nayebi ke yo mpo oza pembeni na ya yo molongani oyo apesa yo mai ya pio ekitisa motema maboke moto ya maboke mpe lisusu ah, yo oyeba yango eh. ah, moto ya maboke makasi me apesa ya Didier souffle apesa ye esengo ya Didier aperda pendant batemps ebele donc Anita Lelo super Anita Lelo abenga ye super Anita Lelo donc apesa ya Didier souffle na esengo donc neti babiso oblandi mafuta donc ya oloba ebele te me toya bana mama donc Ariane mpena asali biso eloo moko boye donc bato bandimaki te nasi yo mo omoni fete Ariane ndele suka suka na fete na esalama te année depuis ebandi oyo babala babala ngo ya rien eleki donc oyo oboya se mokili neti ngai na votango ya taka bana mama mama so abe aprépare fete ya mwana ye moto otema te ovotango oza na raison mais mayo alobi ya ye na juillet totala nanu soki ya mayo kopusana na ya Ariane bon ye mayo mpo ane mwana mama toa bana mama te ah. eh, toa bana mama bana famille moko bana famille moko merci beaucoup eh. Blandine Mafuta la nga mpe nazwa chance yanga mpe ezalaka nde ya rien eza ah kitoko toa bana famille moi leo na petit costume oyo suka taka rabi abina te mais abini nanga à suivre ça c'est très bien la fête continue on est toujours là ça fait du bien bomona ba ebakata bokomona basila bokomona ebakata vimbo bokomona baartiste ebele bazomina namoni buibui namoni marie jeanne bolole bokos anderson merci epai papa duval kasongo muyaka moko ase respectaka na ye merci didier masuki mbala mandefu ya pembe tony bulakati nabosani yo te merci epai ladi galvanda merci epai alexi ngangala tokoba lisolo na biso bonsoir papa rabi yasu esali yo ndenge nini cérémonie ya fiançailles lelo fête ya monene okanisa kutu mariage religieux non naa na esengo naa na esengo makasi mokolo ya fiançailles na nga mobali na nga ayaki ayaki fiance ngai bientôt la tosisa makambo nyonso eleka lisusu oyo oyo kutu eza su kitoko makasi mai wana eleka namoni bandeko no bacomédien ebele eh, tout ça présence na bango esali yo nde présence na bango esali ngai bien mpo toza famille déjà olobi ke bandeko na ngai donc bandeko na ngai mosala tokoma mpe bandeko na famille donc heure mobali na ngai ayebisaki ngai ke non ava zonga fo tosala yango yango moni na hésitaki te kobenga bango baya tokabola na bango mwa verre bamona mpe esika mobala ariachou akofiance ariachou orlete ariachou bag bango mpe bazala bamona mm. eh, bandeko nanu bafiance bango te to mpe nanu babali te surtout bacomédienne okoyebisa bango nini non eza likambo ya ngonga ye nzambe asalaka na ngonga na ye donc eya likambo ya tour tour par tour misusu mpe babalaka bango avanga nga nabalaka te nasepelaka na bango bango mpe basepelaka na oyo ekomeli ariachou surtout babosana nzambe te basambela ekomela bango kaka baosepela ye mosusu koleka mpe oyo ndenge nga naosepela il paraît que bague yango eza ya diamant lakisa oui bague na ngai eza ya diamant eza tout diamant oyo diamant yango oyo omoni diamant changeaka couleur nasimbeli bino diamant hein? soki natia yango mpe epa na yo omona olata couleur elamba na yo ezwi ezwi noir diamant ezalaka bongo donc nde nalati boye ezwi couleur na ngai oui soki Soki mpe natie epa na yo, soki mpe natie epa Bogos Anderson, akoma na couleur elamba Anderson. Donc eza diamant, facture nango eza kuna eza 3000 dollars. Ah ouais, ça c'est très bien. Ndenge koloba nanu te. Eh, mobali na honore yo boye, okoloba nini mpo na ye? Obi okoyebisa ye nini? Merci, merci. Nga abengaka super papa. C'est mon homme, mon super papa, je l'aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Donc ye nde moto alongola nga ba stress. Donc il est tout pour moi. Donc je l'aime beaucoup. Donc, Mike, je t'aime. Comprenez, elle est émotionnée, elle va pas beaucoup parler, mais c'est très bien, je pense que tozala des procédures bandokende, tokende bino tina suka, Nzambe apambola bino, Nzambe asunga couple na bino, bokende musika, euh, lobi na mayonnaise azozela na février, omema déjà bébé bébé lema esale moi bien. Vraiment. Euh, Et puis à tous tes fans. Ma ba fan na biso bayebaka biso ba comédien tobalaka po tozwa ba message trop bandumba tobalaka te ayashu abali kala mingi te barcelone akobala kala mingi te coquette mpe akobala donc biso tobalaka na biso. Ayashu abali na bague ya diamant. Ya diamant en plus. Donc mpo leka ngai yo moko tala tala niveau tala écart. Félicitations vraiment, félicitations. Mbongo ya bague ya pamba eza libala salle de fête na mbongo ba parents na yo bapesa yo quoi, hein, oyo basengaka na facture yanga sikoyo eza bague ya pamba. C'est ce que tobi tozwa nde toloue salle oyo. Oza mpe star, hein? Oza star. Ah, après tout na mariage ya ba star, hein? Omona non même habillement na ngai, donc je suis star, donc c'est normal. Merci beaucoup Ariasou, félicitations vraiment. Moninga bali sepela. Opesa opesa yo moto obali na yo opesa te mpo ani? Oui, funa pesa mbote. Artiste akufaka na mabanga na ye. Ata mokolo ya libala mabanga. Oui, ata mokolo ya libala funa bwaka. Ma copine Cynthia, Cynthia Angelos, omoni libala, libala. Er na annoncaki ogangaki non c'est pas vrai, maintenant c'est vrai. Tu vois papa eyaki tobandi daya baprocédure fiançailles déjà esalami lobi tokozala epa papa biloko tu bakopesa lobi dimanche et après na religieux ekozala civil tokoya kuna eleka bien. Napesi kaka yo mo mbote parce que oui motu moko kaka misusu wana mpe nalingaka bango mingi bafani tout oyo nyonso baconseille Ariachou baémission eza fo nasala po jusque là nao naloba te mais fo naloba na naozela papa ya tolakisa bato identité wana ezalaki nga te. Maintenant je suis engagé. Baclôture lupango batie na peinture lopango déjà, donc na diamant. Ah, na diamant en plus. Nakoloba avant nakende pa papa fo naloba ebele. Eyaya ngai nalingaka boye, nalingaka moto aloba. Sikoyo eloka na obanga nde ntango yo koloba oke na yo ngai batikali kokanga ngai. Te, naloba makambo baraki. Ya kokanga te. Non. Félicitations. Nakomi déjà marié, hein? Nakoki kolobaka lobaka babêtises te nani. Félicitations, abali fiançaille na ye na bague ya diamant yango oyo ngai nasimbeli bino yango. Soki batiango mpo na ngai ekomi noir, batiango na elamba bleu ekomi bleu. Félicitations. Après tout na star fo oloba place fête na ngai ezali fo oloba nyonso. Toza na Gombe awa, bato bazomona eza luxe. Nalobaki ngo deya na ebandeli depuis na janvier année oyo depuis ebandi nao namoni fête ya boye te. Année oyo depuis ebandi nao namoni fête ya boye te. Félicitation mpo na yo. Tika ngai naloba na ngai nasala kisongisongi mbo eza mpe eza vérité ya makambo na oloba. Baconseil oyo mingi mingi moto banda opesa nga yango eza Bogos Anderson na naoyela ye ntongo lokwa na oyo oteka mapa wana Arieshu yaka ntongotongo na ndaka bato boye ndeni aconseille nga trop. Bague na nga vraiment nakodédier yango mingi epai na ye mpo nayebisaka ye paa po oza déçu te. Nayoki makambo olobi na ngai etouchaki nga abiloba baloba mabe na yo me bakuto nango te. Na prometaki ye ke omonake mabe wana babanda oloba ezalaki identité Ariashu te. Maintenant Ariashu odédier bague oyo ya adiama. Badédier Bogos bague oyo ya diamant. Wilson na dédier ye manzaka ya su. Ça c'est or, oh, or napesi pa Christelle Mamou. Montre en or. Montre mpe or. Oui, c'est un or, tu vois, c'est un or. Donc Ba or na ba or na ba. Willy alobi na Willy le dédié Basile. Manzaka. Willy Basile na Manzaka. Manzaka. Merci beaucoup Ariasou. Euh, ozonga no déjà. On est à la fête, la fête continue. Ariana Ariasou alongi na ye sepela. On est là avec Bakata Vimbo ainsi que Sai Sai. À ses côtés, ça fait du bien, ça fait vraiment du bien. Euh, vous voyez, c'est l'ambiance de la fête. Euh, Bakata, esali yo ndenge nini komona leki abali bon ezalaka plaisir ezalaka plaisir abi soki omoni oyo aza leki aza mwana aza collègue nzambe asali grâce ke promesse ya ye na mobali na ye babandi na premier pas ekóma na 2 ti ekóma na 3 esa biso plaisir tosepeli makasi nde toye tokaboli verre po mingimingi bacomédienne baqualifiaka bango mwa loyenge balataka bien te na batournage na bango mais lelo tozomona euh, flore abalaki nani euh, oyo mosusu abalaki tokendaki nkombo ekimi lelo mpe tour ariashu euh, bato bakanisaka bongo koyebisa bango nini mais so omoni comédien to comédienne alati bateni oyo bino bokanisa ya mabe eza na temps ya scène eza na temps ya scène esengaki ke ajoue role mo songolo esengi alata teni moko boye oyo esengi bon eya mpe na mosusu akozala alata bateni ne bongo ata na libanda me ningi koloba te ka ndumba aya mpe na mobali na ye oyo akobala ye eh, conseil nini okopesa na balongani na biso ya lelo aria na lema mobali na ye naopesa eh, aria chou leki na nga comme mwana na nga ndeko na nga na mobali na ye toye lelo mpo na cérémonie ya kifiançai na bango tokosepela toya ya predot e dot na religieux na donc civil religieux tosepela nango makasi mpo mobali na ye ndenge apromettre ye pa réalise so ezalaki bavanti nde toyei komela awa te nde toyei kolia te nde toyei kobina te sikoyo tofongola nde motema nzambe tosamba epa nzambe makanisi na ye esuka kaka na etape oyo te mpo eza mibale ebele soki aye kosala présentation ya kifiançai tosuki mpe wana oyo nabalaki bato baliaki bamelai non eza présentation ya kifiançai toliaka tokomela mpe tokobina mais continue yango ntina suka mpo eza honneur mpe lokumu na yo mobali na mobali ya mwana na biso ya leki na biso merci nasepeli makasi mingi bakende kaka liboso nzambe azwa lokumu baninga oyo mpe baza na bapromese oyo mpe balakaki bana na nga misusu na baleki na nga mosusu bakokisa promese wana eza baventure te mpo toza bato ya théâtre toza baartiste bamona biso tozala ba moins sérieuse mais tobalaka voilà balaka bobotaka bofanda mpe na mabala oui tobalaka tobotaka tovandaka mpe na mabala bien yango tika nzambe apambolaka bango eh, napesi na profite kopesa bandeko sai nazo félicité bana eh, nabwaki saisai le seul papa azali awa s'il te plaît euh, le 20 mai toza na yo na spectacle ya monene toprofite na occasion tobeta lisolo na yango euh, obengi yango nini spectacle yango subliminal pardon subliminal subliminal donc euh, vraiment eza kitoko makasi bapréparatif nango ezoleka nde très bien je suis vraiment dans le préparatif ya lolenge oyo nasala kala de veut dire na prépare boro naomona nini nazongi nakupaka diombo oh. nayebisi yo nazongeli bametteur ya scène obiti biso okoma na baniveau moko eke okenda pena na répétition sese sese ye moko nde moto alobaka te oyo ngai naoloba te nga naosinspire kaka otiki mpena Jeune moko bato baa na confiance ne te mais yo nde wana confiance ne aodirige yo. On sait pas. Mais choix ya showbiz wana euh, te ngai te wana eza festival toseka ah. bakolo festival toseka vraiment naosenga na bato baya ebele bosenga ye biso tosala mambo lokola bajamel mambo lokola bajamel yango bino mpe boya lokola bato oyo bayaka mambo bajamel donc veut dire ngai na kosala makambo nde jamel asala bino mpe boya ndenge bato ya jamel bayaka osala mpe nde bato wana basalaka o oh, promotion tosala makambo tu tosala bato bakozala dessus te. Ça c'est très bien. Un mot peut-être pour le mariage de... Vraiment honneur oyo ya boye nayebiki ya bato ebele baolanda bavideo oyo me na satana na satana comment ça veut dire omoni bino bozela wana satana bolanda ngo na satana te bolanda ngo na nzambe boloba nzambe merci baartiste comédien bakomi kokoma valorise toi loin ngai saisai papa nini nasali te mutuka nasombi ndako natongi pisine bana banage bana batangi mais moto ya théâtre moto ya maboke kaka me mwana moko abandika misiki lelo leader leader yaya mangobo aboma nani ngadiadi afinga nani mangwau ndenge wana ayiba eloko ya ya nani bolakisa nga musicien oyo abala na famille oyo me biso bacomédien tobali me bato maboki kaka tosala nini tosala nini yango tolobi ebakata na bino ye bote ezosila te ta badanseuse bakomi mikolo ebakata me ebakata azaka liboso babandaki baaki mikolo na nga bandaka oyeba ndeni te babaleki me te attention toyebani esika bame baesika tomembamemba botamaki oh, te saitike esika babotamaki ngai amemai na nga bango te eh. bonga namemaka yo yo plus le poulet aleki na oh, wana aza leki na nga si mamu muluba eh, ayana makambo oyo te nga na explike o comprendre nga nalingi kaka nalobaka eh, ebakata na biso eh, aokontinue kotikala ye alingi na ngai te alingi na te simplicité naza orgueil Ah oui, mais comment Non, nous na neni. Na profiter mpe nayebisa bino mpe vérité lelo na émission ke ebakata pire ngai oh. eh, otongi ye mpa na ngai nafundi yo Voilà, comprenez, ce sont là les artistes et comédiens. Ça fait, euh, ça fait du bien, ça fait du bien. Euh, nous tendons lentement sûrement vers la fin de l'émission. Bogos Anderson, il nous reste encore quelques minutes, je ne sais pas. Euh, voilà. Je dis merci à Didier Masuki, l'homme à la barbe blanche. Je dis merci à Ariachou. Ariachou Oyo, à Makamne Lelo. Euh, cérémonie à fiançailles. Merci et pas à Mike Lema. Merci pe n'est-ce pas Yambi Biso Lelo. Merci pas Didier Masuki Mbala Mandeso Pembe. Namoni Bongo Fabrice Nteka, le boss américain. Naponi Sous Fiston Basende, FB International Agence Assu. Diesel à London City na Bosanote Angèle Kinkela. Eh, Angèle Kinkela deux fois Merci Epanayo, merci euh, Charlie Malula trois fois d'or. Merci Koya Gobelisha, Fuma Bilele, euh, Maman Narij Randi Luwawa na Bosanote, ma mère Milinzemba, Maman Likelemba, merci Epanayo, Papa Duval Kassongo, un Mouyaka sans complexe depuis Montréal. Élisée Wallet, ça j'ai pas oublié. Merci à vous tous qui aimez Rabbi Mavinga, merci à vous tous qui suivez euh, l'émission Vie du public. Merci vraiment. C'était là donc la cérémonie de fiançailles de l'artiste et comédienne Ariachou et monsieur Mike Lema. Je pense que euh, ça vous a fait plaisir. On se retrouve très prochainement pour un nouveau numéro à Vie du public toujours. Muninga Bali. C'est pas là. C'est pas là, Muninga Bali. Ariachou Oumela. com. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu. Narcisse Desserand. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Public, Ezolandama. Afrique,